na tuni nzambe missionnaire en monde nzambe bisinga Kabila Kabila zaki na mission ya ko nyokola ba congolais pour na nini pour Mobutu na kati ya reine na ye ba pays étranger ba souffra spirituellement Kabila za awa pour nyokola ba congolais kaka pour nyokola ba congolais oui pour nyokola ba congolais yango moni na nyo ça sali pendant 18 ans voilà. Pasteur oyo simbika ko nyokola ba congolais un message o na yeli na yewe bisayo makambo na yoki pa na nzambe sur le plan biologique muzabuta ndeko na biso ete tozobenga Kabila voilà mutu oyo ako succéder Joseph Kabila ako succéder Bembe ako succéder Bembe ako sala si to benga o remise reprise en français ne Bembe mais ça na bonté de ce qu'ils ont bonté donc oza arrangement moko boya bato basali po neti ba ele nzambe quoi mais eza ya Félix Tshisekedi mosala nzambe muntu so akanisi bongo muntu so akanisi bongo nako kimamba na bengi mutalukuta bande ko balandi ya Canal Congo Télévision na pesibino penzambo te na tonde samena nsai esengo motema ya kokuta resource na bino mokolo ya lelo poto meka kusorola na tina ya masolo mabiso ya lokota ya lingala masolo ya polele bipai biso boko zali baku ya kolanda biso ko bandana Kinshasa ngumba mokonzi ekolo na bituka bya ekolo to pa province soki pe libande ya mboka boyamba na esengo mbote ya biso ya masolo mamokoloma lelo na bakatango nyonso nzete ya mbila mamataka yango na loboko moko te masolo ya lelo tukozala bongo na esengo ya koyamba pona bino moko ya basali na Nzambe kati na Congo démocratique mboka na biso mingi penza na ville province ya Kinshasa abengami na nkombo ya Francis Musitu oyo na kopesa mbote mosali na Nzambe mbote ndeko Florent boni pasteur naza bien na lisungi ya Nzambe pasteur Francis Musitu azali moko ya basali na Nzambe na ministère label ministère na commune ya Lemba quartier Salongo elongo na ye tukomeka kolobela makambetali mboka na biso Congo démocratique na kanisi Biblia pe koloba mosala na Nzambe pe koloba na kosenga penza na balandi ya Canal Congo Télévision bofanda boyoka nini mosala na Nzambe Francis Musitu amemeli biso lelo alingaye biso sango nini aye kosala nini na kanisi mituna mikozala nya biso biyano bikozala ya pasteur Francis Musitu pasteur to yambe de soso lelo na mboka ya sika bisika to komi na commune ya Lingwala mbala ya suka to zalaki na rond point Forestcom bisika to zalaki liboso to salaki masolo zalaki avant na tango mapona mlinga ba election ngai salema na mboka na biso olobaka makambe beli mais makambe yango atamoke ko kisamate lelo uye koloba nini uye ko senga bolimbisi to ko sala nini tena yo singa bolimbisi te na ye ko continuer koloba maloba par rapport à des missions passées donc quoi ajouter ndenge tout tambola na Nzambe par rapport à la révélation aux Nzambe azo pesa biso par rapport ya mboka ndenge ezo kendele donc ya wonde na ye ko ajouter lisusu maloba ni moni seli o Nzambe azo pesa pona mboka na biso pasteur Francis okulimbisa ezalika kamituna oyo yaka koloba ezalaka posa ya nzoto ya pasteur Francis to ezalaka penza maloba mauti epai na nkolo Nzambe ezalaka posa ya nzoto ya Francis te soki tozungi sima makasi na koyebanga na nzoto ekozala pasi Francis atelema liboso ya bato na caractère oyo national alobaka maloba na ye moko eza vraiment pasi eza tane esika kofandela te mais soki na yaka awa po tosola na masolo oyo donc ezaki bonzambe mutememanga bonzambe ya banzadi ebele pasteur te nzambe abetaka nzadi te ndeko Flori soki totangi na yo Bible tokomona Nzambe tango asali mokili na parcours na basali na ye ebele exemple na peso dernièrement il y a Élie le prophète a telemi liboso ya peuple abike Nzambe apesi maloba ki mbule obeta mais tango aloba maloba wana
mbule beta te mbala moko. Après makambo susu yo sala mezaki makambo ya ba prophète abal ba kufi ti akiko matasu ngomba sambeli ne la finalité mbule yo beta mais alobaki makambo ki ceux qui akuta na ka mbule beta mais tant akuta na ka mbule beta ite. Donc et le beli nzambe promesse nzambe maloba nzambe ceux qui to yebi yango nanu te to mona neti nzambe beti libanda to nzabi te et pas nzabe zalate. Et ça, les effets contraires de la vision. Donc, ok, Nanzela Nzambe, Nzamba Ebisio, à la Kisio Makambo, à la Kisio Makambo. Makambo Sokuta Nanzela, Nzamba à l'action. Ministère, il y a pasteur français à la canine. Vous avez un prophète, apôtre, docteur, évangéliste et tout. Au Tuni Mutuna Moko, ils ont vraiment capital Makasi. Nasi na répondre à la question au Tuninga dans l'émission passée na ebisa yo na fonction na pasteur mais na ministère na onction prophétique na onction royale na onction sacerdotale. Pourquoi maloba oyo mususu nzambe a lobelakanga par rapport à mission nga pesingai à principe il fallait ba tout mususu bazala ba tuloko ba Samuel devant David, Nathan. Mais na kati makambo nzaba bengelinga on dirait zo jouer na ngaba rôle wana misatu mbala moko. Lelo. Oye na télévision po yebisa ba congolais nini. Lelo na télévision na yebisa ba congolais. Na tanga na Bible. Papa basinga na komi ko banga ko fungula Bible po oloba na Bible mbale belé loba kaka. Na continue à koloba la Bible. Oloba na Bible mbala bele mais nzadi na nzadi kaka. Na continue à koloba la Bible. Na oloba ka na Bible. Na oloba ka na Bible, na oloba ka na Bible. Ndeko Floroza matata hein. Ésaïe chapitre 42 verset 8 à 9. Je lis au nom de Jésus. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre ni mon honneur aux idoles. Voici les premières choses sont accomplies. Et je vous annonce des nouvelles avant qu'elles arrivent. Je vous les prédis. Zamba lobi aza ya libela apesaka kembo na ye na batu mususu te. Pe honneur na ye apesaka ngote na ba bikeko. Na se ya kokite biminini abili kambo ya liboso ese kokisami likambo ya liboso zani ndeko fulu to saki no mission zamba ebisingona loba fin ya règne ya Kabila na Congo na sina no saki yango lelo so totali Kabila a déjà débranché. Kabila a débranché. Lelo na ye ko yebisa yo nini na kati ba prière nazo continuer ko sambela malgré ndenge yo zoloba ke banzadi mais naza toujours connecté na présence en Nzambe nzamba zo continuer et c'est Nzambe ono yoka kai penza bien pasteur na yebisa oui na yebisa oui nazo continuer ko sambela Nzambe nazo continuer ko sambela Nzambe na kati ko continuer ko sambela Nzambe nzamba talisinga image moko na moni batu bazokima bato bazokima na moni ki batu mibale na moni Jeannette Kabila na moni Zoé bazokima kokima na bango na question Nzambe image oyo ezo signifier ni Nzamba bisinga missionnaire akufi missionnaire nani na tuni Nzambe missionnaire nani Nzamba bisinga Kabila pasteur foncier missionnaire à Koufi tozo yoka missionnaire à Koufi na bi mission na ye ezani ndo benge missionnaire abi Kabila zaki na mission ya ko nyokola ba congolais ko nyokola ba congolais pour na nini po Mobutu na kati ya reine na ye ba pays étranger ba souffra ba pays étranger ba souffra yango wana lokola oyo mutu alonaka na babele yango nde abuka
Donc le quoi Mobutu alona kama kambu ya mabe na bamboka musu ya bapaya yango nzamba tindelaka biso mupaya akamba biso na sommet ya pays po mabe wana ezonga siko nzamba lobilanga nini na mutozo benga mupaya aza congolais. Bon, aza congolais, oui, reconnu na bato banso azali mwana ya Congo. Voilà. Aza mupaya te. Voilà. To bongisa na sika. Voilà. To ko bongisa po yo lobi, mais et moi na lobi te ndenge ezali. Voilà. Na ndenge ezali pona koyeba te. Ndeza bongo. Mais na koyeba solo ezake soko bengi mupaya te, mais na koyeba yo sur le plan biologique. Nous avons des problèmes sur le territoire de Benga Kabila. Wana eza débat mosusu to zonga na makambo to. Voilà. To yaki donc spirituellement Kabila za awa pour le congolais. Kaka pa nyoko la congolais. Oui, pour nyoko la congolais. Yango moni na nyo ça sali pendant 18 ans. Voilà. Pasteur oyo simbika ka nyoko la congolais. Un message o na yeli na yebo yebisa yo makambo na yo ki pa na nzambe. Soko tali to 8 ans nyonso ya règne na ye. Ce du tout ça la bilan ya temps na nyonso to côté combien na bato basala la statistique bato na yele ce bafandi basala bilan to komona to ko pesi tam susu 1 sur 5 1 sur 10 to 1,5 sur 10 c'est na Congo vie richesse makambe belé donc à vous appeler le pourcentage militaire. Pasteur Francis, oui, moi na mboka Joseph Kabila asala oni naza penza le problème n'a été personnel. Naza le problème n'a été. Naza le problème il y a nzambe ne moni c'est quoi plus sanga par rapport à mboka. Oyebi mbala ya liboso. Malgré bande ko balande ba archive nyonso kenda na mona moto tango to yamba Pasteur Francis. Je crois que c'est en 2015 sur la bosanité. Oui, en 2015. Et Michel liboso to yamba yo Oloba yango met sur la Bible que Ndeko Joseph Kabila, alors président de la République, à Kobanda mois d'octobre 2015, mais à Kokoma na soukate. Mois d'octobre, à Kokoma na soukate, à Kolongwa, à Kozalate. Mais Tokenda ti qui ça m'a été pasteur. Ndeko Félix Tshisekedi, l'actuel chef de l'État, Séni a proclamé chef de l'État. Oya koleka na CCTV lobby ako kende mais ako prêter serment cérémonie on ko salema te mais biso to assista na cérémonie wana ndenge leka to lande yango biso nyonso uzomona te quelque part proposer ko mi bakisela soni likolo ya soni na nzoto na yo pasteur. En tout cas merci. Ceux qui nazo zongela malobalanga, j'espère que makambo ngwe salama entre mercredi to jeudi boye ndena ya na leka na CCTV na leka pe na canal ki na loba na kena osambela tango makambo esalami ke ba proclamer en juillet ainsi de suite na kena osambela ça m'a pesa un message albinanga cela n'arrivera pas cela n'aura pas lieu et ça na Isaïe chapitre 7 verset 5 à 6 comme ça cela n'aura pas lieu cela n'arrivera pas pourtant et salama voilà nzamba ibisinga Adonija, Sika Salomon Adonija a régné. C'est-à-dire promesse de ya Salomon. Mais Adonija a tapé moi ya David, mais aïe ko s'autoproclamer. Azaki na ba ambition wana. Mais tant Nathan zo information wana akeko yebisa ba Sheba ke mona David a lapindai. Alobi ngai nzambe oyo a libéré nga na bapasi na salaki serment ke mwana na yo nde akorégner pe makambo ya ronde osala mais Adonija bato bagangaki na sima na ye allié na bato belé basali sacrifice ainsi de suite agangi na bato belé babi vive les rois vive les rois vive les rois mais na sima nango to yebi suite nini na Bible makambo salama ndeko Flori na ko comprendre lisusu makasi na kati ya nzela oyo nzamba bengelinga na kati makambo oyo za promesse nzambe za makasi et pas na yo oui
pe na mboka Congo. Promesse nzambe eza vraiment makasi na kati ya ko vivre accomplissement na yango certainement to vivre oyo nyonso zo mona oyo nazo benga ngo ba caprice ya accomplissement nazo kanisa ya ta mozoloba ba film zozonga na mutu nanga oloba na émission ya liboso que 5e président RDC après Joseph Kabila ekozala yo pasteur Francis Musito oyebi yango lesusu oui nayebi siko to komi wapi to komi na Francis aza 5e président de la République démocratique wana na monde spirituel bien na monde physique là expliquer depuis le maloba wana et là on y est constat qu'il a changé ce qui nzambe aye na contraire ayebisi mais depuis wana nzambe ayebisa ngana maloba msoto na ko plus exemple moko mais to fanda na tous les cas Abraham tango azozela promesse ya mwana Abraham abota ya Agar abota na Agar abota Ismaël après ayobota Isaac mais bango nyonso baza bana mais mwana ilaka eza Isaac donc na koyi koloba nini place wana ndeko Félix soki bato bakotanga ye 5e président oui na biso na nzoto pourquoi na loba bongo Bible ningi zoloba mukanda ya Daniel chapitre 2 verset nango 45 de 40 à 46 que na tango ba roi oyo nzamba ko susciter royaume na ye nzamba ko susciter royaume na ye royaume on nzamba ko susciter et kozala te na se ya domination ya peuple moko pe prophétiquement parlant mutu oyo a ko succéder Joseph Kabila a ko succéder Bembe a ko succéder et Bembe a ko sala si to ko benga o remise reprise na français ne Bembe mais ça m'a bon de ce qu'ils ont bon donc aux arrangement moko boya bato ba sali po neti ba ele nzambe quoi mais ça ya po liberté wana oyo ke tozana se ya domination ya peuple moko te selon prophétie yango te tout monde siko pasteur Francis nayebi ke na kisasa ba chrétien bazali belé belé pe ba yebi elongi ya pasteur Francis na masolo ya polele ndenge to yambaka yo banduki belé ba yoka pasi banduki ba susu ba yoka même soni na makambo mosali ya nzamba ya loba na misu na bato biblia na se ya lapindai ekosala mate ekokokisa mate mais esala me kokisami bato belé ba beta mabaku pona yo oyebisaka biso mbaleleka okokoma mokozi ya mboka oyo na tuna ko mutuna ekosalema ndenge nini yo fandi na commune siko fanda kobi bakoya kozwa ngai te na ndako na ngai bamema ngai na palais de la nation pasteur Francis mais kaka bible zo simana bebe basaka na rappel nzambe te pasteur on dirait comme wakamata makamba nzambe lokola moi li yo toto mama seki ezaka mituna tso merci na mutuna na yo mutuna eza yo ba réponse eza yanga et loko moko nazo sepela makambo nyonso tozomona na suka nango documentaire mte kosala nini documentaire kosala ke makambo yango ezalaka boye tina finalité komi boye mais na yebiso bato batikaka balongaka te bato pe balongaka batikaka te na lopoto balobi bagagna balashaka te mais balâche bagagnyaka pe te donc naza toujours la présence en Nzambe nazo sambela oyo nyonso zotangama na kombo soni oyo nyonso zotangama na bakombo zotangama mais de part et d'autre na bato bazwi ngolu tamsulu kwanga ya nzamba fongole mato ya nzamba fongole miso amona bazomona ke trône wana eza polele trône wana eza polele trône yo wapi kiti ya bokonzi ya RDC eza polele eza mutu te donc
ceux qui n'attendent pas de sous Bible, ils ont pointé le doigt. Koloba nini ke iza na nzela na yonde bilaka nzambe yokokisa yo wana eza nani musitu mais ndiko balobina nzela na yo lokolo tangi lobi yo wana eza yo c'est que ngapa tangi soki na tangi version bakeno yo wana bezanga yo kana explique yo il faut pas fongola yo miso wana esika bolekelaka bato yo zala miso ya molimo tozalaka na miso mibale yango base soki bakofunga miso yo wapi. Après, quand on s'ensemble dans nzela moko boye na ba recommandation na ye na mabondeli ti omona ebisio likambo na kati ya koyebiso makambo lokola maloba nyonso ya nzambe ekoyaka kofana na appui moko biblique omona bafongoli yo miso ke omona kitala maloba wango. Donc Congo il y a un émission qui appelle ça honneur ni na baidolité. Appelle ça honneur ni gloire ni na baidolité, ni honneur ni appelle ça gloire ni na mutumusute, ni honneur na ye na baidol. Délivrance c'est à Congo. To ko kota na bilaka ya Congo, Congo vivre ko sepela na ye. Ne ko flori sans na loba l'hôpital et ubima l'église. Église yango à travers Moussali yango kombo na ye Francis Musitu pasteur tango kendaka na lingomba na dimanche bandimi yo kambaka batala ko ndenge nini étape wana na epeso na yebisa yo na sotango étape wana na sotango étape wana na sotango pourquoi pour makambo oyo nga na yoka kepa nazi est-ce que na minute zo ibate ke na lobaka ke kabila ko renye souté makambo ni ono zana na mutu na mission ezali le long de tous aboyé malgré ombre na yezo sala pour aza débranché oscillation yezo sala mais kabila zana ba faire malgré ombre na yezo sala mais kabila zate mais malobongo to lobaka na ipsa yo au kabila ninga zawana akati alonga na bokonzi et non pour na bato mais pour nza parce qu'on a eu yebisa yo ki mission na ye esili nzamba zo yekisi soni na Congo pe nzamba zo bomai yo makambo pena na ye ase ozo sosola bozindwe makambo zo loba oui makambo pena na yeli ko bima liboso na bato ndenge nzamba tininga naloba pourquoi apesaki ye nzela na mission wana ya koyokisa konyokola bakongo soni kokitisa congolais na se malgré nyonso ya se na mboko tozaya kokita makasi ndeko flori tozaya kokita makasi yo na yebisaki yo na mission ya suka avant l'élection ke kabila ndenge aza wana eza pasi bakanga ye eza pasi ndenge bato tamoso bakoki koimagine ke ce pays makambo ebele eza pasi mpo ekotikala kosala mpo makambo oyo esalami na nzela na ye ezalaki manda oyo nzambe apesaki ye mpo aexerce yango na kati ya Congo yango lokola mission comme na suka nzambe azozwa ye akozwa spirituellement te physiquement ekosala ndenge nini expliquer biso na ekosalama na ndenge nzambe akosalela yango na ndenge nzambe akosalela yango mais eloko moko nayebi makasi na kati ya makambo ndenge ekosalama masasa ebeta te eloko moko te kozala neti ya mbrie bato mais akokufa mais mutu nyonso akufaka oui mutu nyonso akufanga na mokili azali te mutu akotika libanga aza te ye akokufa mpo na nini mpo mission na ye oyo ayaki kosala na RDC esili likambo ya pasteur Francis nakoma komona lokola makambo nzambe ayebisa okomprenaka yango mpenza malamu te limbisa ngai mpona eza lokola ntango yesu abandaki koloba na bato ya ntango na ye ye azoloba likambo boye bato azokomprendre yango na ndenge mosusu peut-être eza leka ya pasteur Francis te ntango akotelaka na nzambe na ye bon nakoki koloba nango nini vi makambo euti koleka
vi makambo itoleka vi ba chrétien to sala na yo ba numéro 1 numéro 2 numéro 2 numéro 3 ba makambo yo to yokana et lobama na ndenge omona yango peut-être de kotinda yo otuna mituna mais na oyebisa yo que nazana moi expérience mokie na nzambe nazana moi expérience mokie na nzambe nazozwa encouragement toujours epai na nzambe que makambo ngo elongo ete kati nanga ezakaka malgré l'échec malgré nyonso ezaka dernier mois nzambe te malgré l'humiliation nyonso dans la chair ezelobeli ya suka ya nzambe te pourquoi nzambe alakanga représenter ngai wapi na bato donc pour nani nzambe wana alobelaka bato mosusu te bayabe kobeta sete mpo na pasteur français kaka yo moko oyaka komilobela voilà tant tobandi mission awa na répondre na question otuni sikoyo nayebisi yo ke nazo jouer rôle moko neti ya makambo nyonso par rapport à mission na jouera rôle à prophète donc à Samuel David bazaki na moto azoloba ke nzamba asoluli na moto mosusu ayesu na ngai mais moto wana nzamba azo akanalize makambo wana epa na français ba message ebimaka mais yango te nakomemela yo na télévision nakomemela yo makambo oyo nga nazwi epa na nzambe donc ba message na quartier bazaka nani pasteur na quartier ba voisin na yo vandi na bango tango batalaka pasteur Francis alobaka ke Kabila ko akosilisa nembo ete Kabila silisa Tshisekedi ko prêter serment après ta bakoya kozanga na ndako bakimemanga na père de la nation bamema yo te mama kokoma première dame akoma te ba voisin bazaka nani pasteur ndeko Flori ba voisin bon koyeba makanisi na bango te bakomona yo soko tali bato komona ke bato yo bakomona ka penda nani ba mutu moko aloba na nga abota courage quand même oui abota courage quand même mais naibisa ye ke Adonija jamais régné avec Salomon azali jamais donc nga na ya vers nzambe te na makambo ona ya websa nzambe na ya vers nga na ya vers nzambe na ya vers nga donc eza kilo eza munene malgré nyonso oyo nazomona mais nayebi kana suka na oyo olata motole mais pasteur Francis karine bebe bino ntinga ngungo ezokende mpe koma na suka nayebi olobaka na nga olobi après Joseph Kabila moto akokamba RDC akozala mosali ya nzambe mais lelo mpe tozala mosali ya nzambe au sommet de l'état ndeko Félix Tshisekedi abimi na kati na église n'est-ce pas prophétie na ekokisami na nzela ya nzoto ya Félix Tshisekedi bon Félix Tshisekedi mosali ya nzambe mutu so akanisi bongo abimi na kati na tonga mutu so akanisi bongo nako kima mbango na bengi mutu alukuta na ndenge nini yo kana expliquer Félix Tshisekedi aza na ministère ni na terme ministériel un ministère ni donc on passe d'abord na ministère aza na ministère ni aza na ministère te donc eza ndenge bato bazokanisa yango nakoki koyebisa yo ke ndenge mwana ya David ya Adonija amonaki kaka bokonzi ta mosusu eza ya bango ye mpe amibimisa mpo azwa me promese eza ya Salomon promese ezaki ya Adonija te nakanisaki kutu lelo pasteur Francis ndenge aye ezali mpo asenga bolimbisi na bachrétien nyonso bolimbisa na beta libanda mwa mingi na makambo ebele na loba na ye kosenga bolimbisi me oyo kobakisa sete na mitema ya bato ebele bon eza kaka makambo ya nzambe motu na mosusu osoloba nini ntango ozomona lelo totikana na mwa pasteur Francis moke makambo ezoleka lelo na kati église de revers bakambi ya l'église de revers bakomi kopotana maloba
maloba ponde koki ko bimana minoko ba sere nzambe te comme ko bimana pona ko wala ba poste ya mokili oyo et sur le bilan de pasteur Francis bon pona ko kamba ka église de réveil ba Christ ba sere nzambe ba kabwani ceux qui déjà ko kamba église ils ont posé problème bon autant beaucoup zamboka pasteur vous en dingeni réagir dans pona makambo église bon pona makambo église eza pena problème makasi eza problème makasi problème ezani oyebi diable ayaka kotia kosemer des ordres esika mosusu te so otangi na bible na Job chapitre 1 verset 6 nzambe azotuna satana atuni ye ote na uti otambola nzambe atuni ye est-ce que oremarke mosali na nga Job te aza mutu moko abangaka ngai boye bible ezoba na kati ya bana na nzambe satana bazalaki wana nakisaka nyonso bozosala bozana sa malgré botemela kana ba prière to bengani akende musika masalaka kaka bible ezoloba parce que satana ngo soka ye na kati église okansate ke maseke banite omona mutu kaka boye mais satana koti na kati na ye est-ce que ba ko loba peut-être que passer français la tsama na satana na kati ya liberté ya mutu moyen to longole maloba woni ozala te mais na tango nde ekoya koloba mapena ndenge baloba mpona Yesu certainement mutu azali pena mwana nzambe bato na ye mibikisa te babaki bato bayebekaka misu esili nzoka misu esili donc makambo ya nzambe ndeko fuluki naza toujours nazondima que naza 5e président ya mboka Congo Dodo Montiri na Karine Bébé bozolanda pasteur Francis 5e président oui wana tozi Félix tozi entre parenthèses toluka place à kochai na histoire toluka place à kochai est-ce que vous permettre mokolo moko pasteur tu as constat l'émission na kati église c'est ko kamba ce que oyebisi nga tosala pasteur caméra yango ezotala yo ba congolais bazolanda yo yebisa bango kasi liloba suka na nyonso lobi awa ba congolais basimba nini comme message olingo pese pana ba message na koyebisa ba congolais que mission ya Joseph Kabila na Congo esili nzambe azoyekisa ye soni mpe nzambe akoboma ye po eloko oyo makambo nyonso esalama oyo ezalaki na se ya pouvoir na ye yango mona motu moko te akokaki kotambola likolo na ye ata na occident ata partout nzambe apermetaki makambo wana esalama nauti oyebiso baraison nango po mobutu aexercaki pouvoir na ye amonisaki bato pasi na bétranger yango nzambe apermetaki un étranger aya kogumba biso mabolongo na se abato mayele baza ebele na temps nyonso tozwi awa pourquoi to avancer te pourquoi tomati te po ezalaki na se tofuta niongo ya mabe oyo mobutu asalaki yango wana omoni Kabila na pouvoir yango wana omoni makambo nyonso ya mabe siko nzambe amettre fin ya mission na ye donc utilité na ye na maboko ya nzambe eza soute lelo etikali eza soni mpe kufa voilà maloba ya pasteur Francis Musitu est engagé kaka ye biso totuna ko ba mituna tozibi yano barema wana barema barema utina monoko ya pasteur Francis Musitu to tondi openza botondi na ndenge okanisa ki biso lisusu lelo kozana biso na masolo na biso ko pesa biyano ko pesa masolo na bana ya Kisasa na bana ya Congo démocratique na diaspora congolaise pasteur Francis to tondi botondi. En tout cas, Nego Flori, merci. Merci Nzamba apambola yo, apambola bandeko nyonso, apambola CCTV, donc Nzamba apambola Congo. Merci beaucoup, merci na Dodo Montiri, merci na Karine Bébé Brinondinga.
Christian Banzolo, merci. Gérard Mboka, Ekoli Moron, Jambia, Leka Bongomobo, Romain Makonda, Mbangi Makanga, Matonde, Nabino, Banso, Kasilokola, Tuyambi Mosali, Nzambe, Mukanda, Nzambe, le Bakala, Mukanda, Baebele, Mukabona Zome, Namokete, Nariboso, Kondima, Ezali, Elendi, Serina Biloko, Bikoliki, Akabiso, Peyango, Ezali, Limbweli, Nabiloko, Bizangi, Komonana, Botikara Malam, de ton côté, Malaysia. Merci.